Bande con la gana comme une arena. Na défense nanga na ebisa gibi noke. Tozoke na ebisa gibi noke. Confio ko sambwa. Carcho tu e ko pela moto. To ko pelisa yango moto. Ba imeble ko kwea. Ba mire ko bukana. Yo za iwa o za fu kongole ya fu. Oya poto likola plaisir. Boko sibi grande humiliation. Kofi. Kofi moko son pese. Moko son konga. Na komi awa. Na. Na defense na arena. E wopele la bako konga. Na bimbo tu. Boto tani. Oya bololea mobali o Félix Etulolo. Il est très à bas, il est très. Oya lala mwana tata mwasi na e. Oya bimana mwana 8 ans. Soba ya mobali. Ana France. Ana Paris. Nana beleli na kombo ya Jésus Christ. Le créateur d'univers. Kofi oko sibir grande humiliation. Namba bele oyo. Le 13 février. Et Ali, comme ma France est là, là. Le colo yéko défié bitumba oyo, kofiro oko sibi, na komba papa kimbangu, na komba frogia chebeya. Un imbécile marionnette y a ba rwandais. Oya loba ke basi y a ba rwandais. Baleki basi y a ba zaïwa. Tout fina yo salité à mobali. Soba soba. Mino jaune loka ba oula ma moussaka lambandaka. Imbécile faux musicien. Démo criminel. Yoko mona. Kofi bande konangai. Botola danga na pele liba na Paris. Ma jeune n'y a pas 20 ans. Fina bile zali aux dangers. Bano babotami a basali ba 30 ans. Ba 40 ans ba mona zaïte. Ba mama bazo tindaka mgongo. Na kisasa. Na konti na bino 0-0. Oba ya misisi. Olandi mewe. Olandi mouninga na biso misisi mewe. Nenga telemeli watara. Yona na kofira yona werera. Na jibira. Na wazekruara. Na redira, loko boso makaka bazelwa loko bo monela peuple ya kisasa a loko beta mama sasa kamana beleli ya loko sokoko tula ni nang bengai nega na bisa tola boya na ye ba mama ba chen bo ima na masanga bo ima na distraction mboka etali dirige na ba rwande mboka na bisa etali occupé c'est le moment ya deliverance Kofi des à 300 personnes, 50 femmes violées, na kipuku, Kofi, bauti koboma, 600 saïwa, na itoué, bande kobaza koukoufa, au soutenir barouberwa, au soutenir barouandais, vous croyez que mon canet a batouchi, yamala benga tif manguen, na patrique en tour de la ville, na petit angaï. Yango tozo lobo ezali arena nalobaki na moseke yango Kofi omwana ndenge nazotambola mpona kobloke awa tu ekopela baimeble tu ekokwea baimeble tu ekokwea tu limeble oyo eza na defense ya jivensi epari yango nayebisaio kofira olukaki bitumba na 80 Tu fina yo, motala kolala kabano yo, mota.
Zoba morir.